Na minute oyo okoka message oza na kati ya musala. Na minute oyo okoka message oyo oza soki wapi partout yo kolanda ngai. Peut-être motema na yo eza bati na likambo moko songolo. Mais kola bina pesa yo parole oyo au téléma. Na mokanda ya Genèse 1, tobandi na premier verset. Au commencement, Dieu créa les ciels et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Et l'Esprit de Dieu se mouva au-dessus des eaux. 3. Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne et sépara la lumière des ténèbres. Dieu appela la lumière jour et les ténèbres nuit. Que Dieu bénisse sa parole. Bible ezali koyebisa biso. Au commencement, Dieu a créé la terre, les ciels et la terre. La Bible dit la terre était informe et vide. Ô peuple de Dieu, na minute oyo, peut-être aux autres traverser ma situation très très difficile. Mais Bible lobi la terre était informe. Lorsque Baolobela et loko eza informe, Bible lobi la terre était informe. Ezala ki na lolengete, ezala ki na forme te, ezala ki na forme te. Pe ezala ki pamba. Mais Bible lobi Zambe aye koloba ete mokili ezwa forme. Vide o esiki ezala ki vide ekota. Nalingi na pesa yo parole ya Kristo o aza na bon moyo. Peut-être na minute oyo ota la santé na yo eza informe pe eza vide. Peut-être ota la commerce na yo eza informe pe eza vide. Peut-être ota la foyer na yo na makambo bo traverser na yango eza informe et vide. Peut-être ota la libota na yo na makambo bo traverser na yango eza informe et vide. Peut-être ota la dossier wana tilele umeli. Ota la likambo wana tilele umeli. Mukanda ona lukana zwa tilele na zwango te. Bana kimi ezate. Bana maladi na kati ya ndako. Makambo marché bien te. Bible lobi ete mokili ezalaki na forme te. Mais Nzambe na lola alobaki. Ete forme eya pe forme eyaki. Nzambe na lola alobaki. Mokili ezalaki na neloko te. Mokili ezalaki vide. Alobi ete quelque chose eya pe quelque chose eyaki. Na eko déclarer pour na peuple de Dieu. Na eko déclarer pour na mwana Nzambe moko. Mama ozali kolandanga. Papa ozali kolandanga. Kozala décourager te. Kozala bati te. Kotika kombo ya Nzambe te. Kosede te. Kobandonner foi na yo te. Kolongola kondima na yo te. Peut-être bomo na yo eza vide. Misala na yo eza vide. Lolenge na yo eza vide. Ndaku na yo eza vide. Wana forme te. Makamli eza na forme te. Misala eza na forme te. Oyeba ndengi nini obanda te. Na eko peso message oyo. Bible lobi ete mokili ezalaki na forme te ezwaki forme. Tika ete na ngonga oyo okoyoka message oyo. Na elo liloba ya député te. Na elo liloba ya roi te. Na elo liloba ya président mboka te. Parce que liloba roi epesa sa forme te. Liloba président epesa sa forme te. Liloba député epesa sa forme te. Liloba ya muta mokili epesa sa forme te. Mais les seules paroles où epesa ka forme, c'est la parole de l'Éternel. C'est la parole de l'Éternel. C'est la parole de l'Éternel. Yango ne epesa ki forme na mokili. Yango ne epesa ki quelque chose na mokili. Tika ete na minute oyo la parole de Dieu oyo zali koyoka eme ma forme esika forme esangi na ndako na yo, eme ma forme esika forme esangi na foyer na yo, eme ma forme esika forme esangi na libota na yo, eme ma forme esika forme esangi na santé na yo, eme ma forme esika forme esangi na commerce na yo, eme ma forme esika forme esangi na ba frère na yo, eme ma forme esika forme esangi na musala na yo. Mokili etola yo balobi tokotala ye soki akosuka
yoka ndenge nini dossier wana tovandeli ndako ne kimia ekozala te ndako na esengo ekozala te au nom de Jésus na déclaré tika ete liloba nzambe ezwa esika tika ete liloba nzambe créé tika ete liloba nzambe ekotisa quelque chose yo oza malade lobiko ya kolo ekota yo ozangi kimia lobiko ya kolo ekota yo ozangi santé lobiko ya kolo ekota yo ozangi mapamboli lobiko ya kolo ekota dossier na yo ba compliqué yango na déclarer forme na dossier wana santé no ba compliqué yango na déclarer forme na santé na yo misala no ba compliqué yango na déclarer forme na misala na yo ana loba maloba na ngai te. On a déclaré parole en Haïti, mais on a déclaré ainsi dit l'Éternel, qu'on a la découragé, qu'on tika Jésus, qu'on tika Yesu Masia, qu'on boka kondimanote, qu'on demande ebitisaka, qu'on demande fungolaka, qu'on lelate, et sika oyo lela, belela nzambe, et sika oyo lela, kale kuluswa Yesu, na kombo na Yesu Masia, yo mutu ba olelisa yo, na kombo na Yesu Masia, yo mutu ndakune zangi kimia, na kombo na Yesu Masia, yo muto forme ezate na libota na yo, forme ekota, quelque chose ekota, eska vide ezalaki, tant na lobela vide, peut-être santé za malamu te. Quand on a le bel vide, peut-être kimi zangi. Quand on a le bel vide, peut-être commerce ne marche pas. Quand on a le bel vide, peut-être moussala ne marche pas. Quand on a le bel vide, peut-être libota na yo. Ba problème ezako se multiplier. Mais nangonga oyo, na kombo na Yesu Masia, Zambe oyo bibelobi, na mokanda ya jeunesse, ete mokilizala ki na forme te, ete mokilizala ki vide, mais forme yaki, quelque chose yaki, tika ete yope, oko yoka ngai, esika vide ezali. Écoute, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bien-aimé, Jésus-Christ n'a pas changé. Il est le même éternellement. Christ a bon humanité. Christ a l'embam de l'okomokote. Et l'okomokote est impossible pas un Zambé. Et l'okomokote est impossible pas un Zambé. La Bible dit à nyonso est possible et pas un Zambé. La Bible dit à nyonso eza possible pa nzambe tika ete tango oyo ka message oyo quelque chose ekota na bomo na yo yamba yango au nom de Jésus yamba yango au nom de Jésus parce que tout ça la Yesu akufa te mais tout ça la Yesu aza na bomo akufa te après 3 jours mabele sans akiye aza vivant tika ete bomo ya Kristo e rene na ndako na yo e rene na santé na yo mokili o ba otilo limite bakamwa lolenge nini nzambe abanda makambo ya sika na minute oyo tango koyoka message oyo kundima na yo et se multiplier lobiko ekota guérison ekota même aux na mbete hôpital tango yoka message oyo guérison ekota même aux na ndako malade tango yoka message oyo guérison ekota eska vidi ezali quelque chose ekota au nom de Jésus yamba yango au nom de Jésus reçois au nom de Jésus na kombo na Yesu toza bana ya balongi toza bana na nzambe victoire eza na kana biso tika ete Yawe a créé o nyonso tebebaki na kati ya ndako na yo kobangela eloko moko te Kristo aza malamu na kombo na Yesu Kristo amen.